L'agence congolaise de prestations et services SARL, la solution rapide pour toute activité de transaction immobilière en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles. Contactez-nous au plus 243 85 27 79 630. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une concession, un bureau et un appartement à vendre ou à louer. Contactez-nous au plus 243 85 27 79 630. La CPS SARL est la première société et grand réseau. Oji mamacita, tu es tant de qui de moi de nous pour toi je t'ai redessus massa. Vas-y mamacita, Oji mamacita, en plein ensemble je t'ai dit je t'aime à travers les miningas. Oji mamacita, tu es tant de qui de moi de nous pour toi je t'ai redessus massa. Oji mamacita, en plein ensemble je t'ai dit je t'aime à travers les miningas. Quand je pense à toi je suis pas allé, je suis péché encore. Tu t'en fous de mes reproches et mes erreurs qui sont moches. La bonne j'arrange mes souvenirs dans la rage je deviens rage. Quand je suis dans le Mbote libota na ngai mbote na bino esengo mingi ya ko présenter bino ndako kitoko oyo ndako sika ndako etongami na ba normes ndako etongami avec ingénieur etongami vraiment na ba normes ya bien. Donc lupango oyo tala ndenge lupango eza propre tala ndenge ndako etongami bon toki nanu libanda na balabala bon tozonga. Voilà, donc awa toza na commune ya Nsele na quartier Canada. Donc au bomona oza prince ya Union européenne oyo uti na Macadam ti Union européenne. Donc toko ta venu oza en face na biso. Donc a toi na 4 avenue bomona ki to laxi Macadam avenue to koti yango yo avenue ya Munene. Donc to na commune ya Nsele na Arrêt Plaza au côté prince au côté na Union européenne. Donc prince au moment qui ba moto ele kaona yango de prince Union européenne. Donc avenir Munene donc le pango eza à quelques minutes na Macadam. Le pango yango da na droite na biso to komi donc to tamboli kutu mingi te. Donc le pango yango da to komi na droite na biso awa. Donc na ndenga libanda to mona déjà sentiment ya okota na kati ya lupango pour représenter lupango. Mais ndenge to lobara toujours que non tozo cha mapango ya batu teke par sentiment. Donc tozo cha parce que propriétaire azana posa ya mbongo et puis ache lupango na ye na marché. Donc c'est un peu ça. Biso to teka lupango ba problème ti. Donc propriétaire ye moko a teka lupango na ye. Bomoni atona kati lupango. Tala niveau lupango eza soin, tala niveau lupango etongameli na ndenge ya propriété. Bon. Tom tala nanu stricti botozonga. Voilà, donc awa to bandis kokolo ba mondambu. Donc lupango to tala yango. Lupango oyo eza 15 mètres x 20. 300 mètres carrés. A to mona deux entrées donc oyo eza appartement ya liboso. Eza na deux appartements jumelés. Il y a deux chambres, salon, cuisine, deux salles de bain, deux chambres, salon, cuisine, deux salles de bain. Donc porte automoni awa eza il y a liboso, eza deux chambres, salon, cuisine, deux salles de bain. Et puis donc à tozongi nan awa yango oyo eza entrée, il y a appartement, il y a liboso, donc deux chambres, salon, cuisine, deux salles de bain. Et kaboni ba quelque part abomona installation, il y a ba mai, bomona niveau peinture et chami na ndenge ya propriété. Et puis awa to na deuxième appartement, yango na suka awa, ils ont jumelé donc deux chambres, salon, cuisine, deux salles de bain. Donc wana to kita, on to kota skona banda ko to zo idée. Il y a 4 appartements d'Engezali parce que balobara libande za katité 4 za libandate tout à pina na kati. Voilà, donc à to kotina salon ba yebisaki biso déjà que banda oyo eza presque fini et lo retikali za la kaka ba carreau na se donc staff likolo bomoni déjà ezali otona salon monene donc salon moko ya biya munene ko tia ba canapé o tia ba armoire ma mte ko vanda kitoko. Donc awa elo ketikala ka ezalaki ba carreau mais déjà commande ya ba carreau et salamaki et ya qui paie déjà mais comme nous pas les kama donc comprenez notre émotion. Moi to continuer mi salé zati donc bon salon salle à manger et puis awa to na cuisine.
cuisine yango ba chambre to relaxate pour na ko garder intimité ya batu parce que ba o baza ba locataire baza ko foutela ba louer donc au salle à manger puis bomoni cuisine salon ndengeza consistant pour na ko classer ba écran tout ça donc ndaku eza kitoko makasi eza très propre donc ceux qui a elo etika les ara carreaux c'est tout carreau en tout cas betalala donc toi on a deux appartements déjà propres tout maintenant libanda lupango bomona sur libanda voilà donc awa libanda yango donc libanda yango totali 4 ndako totali lupango ndenge ezali na lobeza 15 mètres sur 25 ils en a moins quelques misala ya donc ya carreau kaka mais courant mai betalala donc courant mai betalala marambutu eza kitoko donc automatiquement likolo ndeto yokana déjà que non et dit à chaque fois faut la sarabiso structure quartier ndengezali tala tol oyo bauti ko beta kala mingi te bomoni nde ebi masika donc eza ma sika donc eza ba tola sika o ba uti ko beta donc eza ndako moko tongami récemment et uti ko si la kala mingi te donc pas même quelques mois de sili mais l'homme propose d'y dispose le pan ezote kama ndenge ezaboui donc talaka eloko kitoko ndenge ezaboui ndeto to la sabino quartier en attendant bo tala quartier to beta masolo prix donc ndako oyo eza ndako moko soki to sombi yango à part carreau donc à part carreau musalo saléati parce que bacheli au pavé bacheli au pelouse bacheli au peinture batongeli yo babeteli au tola sika donc bacheli au nyonso bacheli au courant bacheli au mai donc bomona quartier ndenge ezali eza ba quartier moko na ebiso dans une année 2 ans to beta masolo mususu to bossa na kenon to monaki le pang mo ezaki na te ba pang nyonso eza awa bomona ki eza clôturé bien ba portail donc c'est que ils a déjà acheté on a déjà ba somba et l'autre quelqu'un peut-être moi ba construction mais tout ça à 3 minutes ya macadam donc biloko somba yango 15 mètres x 20 bache yango $65,000 légèrement négociable donc un enrobi légèrement c'est que légèrement négociable donc bomona stema yandako quartier mobima ndenge ezali donc tala ndako ndenge ezali donc ndako ya lokwa ba déposer bah bon revandi donc palais yango yo $65,000 légèrement négociable donc wana to l'accesco quartier parce que total na kati ndako totali lupango ndenge ezali totali maramnyonso ndenge ezali na kati parcelle ndenge ezali ale to l'accesco quartier donc au bomona avenue za munene tala avenue za plus de 5 mètres donc avenue za munene o boyoka ntele yango dans la droite na biso bomona mutuke ebina macadam linko le bagalo pangwaza avec donc avenue parallèle na macadam donc au peta pam aux amobimba na macadam donc $65,000 légèrement négociable aujourd'hui des appartements jumelés il y a des chambres salon cuisine des salles de bain ba carreau déjà je crois que zoya donc soyez dans basungi to yebarandi to solola on a pour ça bachelo au somba ba carreau et ya yoka ande makambo donc bonne chance à tout le monde na ba obaroza intéressé $65,000 à discuter légèrement la commune il y a télé arrêt Plaza Prince Union Européenne à 3 minutes il y a macadam bonne chance à tout le monde merci beaucoup bye bye. Oh dis mamacita, tu es tant de qui de moi de nous pour toi je t'ai redessis ma ça. Vas-y mamacita, oh dis mamacita. Tu t'en fous de mes reproches et de mes erreurs qui sont moches. La bonne j'arrange mes souvenirs dans la rage de garage. Quand je suis dans le bloc, bébé avec je pêche. Oh dis mamacita, tu es tant de qui de moi de nous pour toi je t'ai redessis ma ça.